esili bo se prendre en charge message wana est-ce que bayindo ba profiter ki nango esika ndenga pe na lingina tuno motu na za kozela aussi Samuel ko yo bwakeli ngango tokota ka olobaka mingi ya solo et puis to sepia makambo olobaka na etali lokumu ya loposo moindo mais mingi opesa kaka faute na mindele opesa faute na mindele lelo otemina ba catholique otemina Bible. Mais est-ce que Moindo Yemoko a une responsabilité na kati ya likambo wana? Matendo mingi. Mutu alakisi mwana no kindumba na moyibi. Ye wana mutu azana base ya kubebisa mwana na. Bongo yomoko tata tango moni mwana. Tango moni mwana alandi kindumba ngona moyibi yango. Responsabilité na tata ezanini. Yemoko pe mwana. Est-ce que bendi mwana mato ebisete nzela ba lakisa ki oneza mabe, ye pe mwana a réagir ndenge nini? Bate ya ka mwana oyo ake nanu ake. Nanu ake kaso ya utite. Bongo ake batiki ye ba kosumba. Zwaka ka appareil cellulaire botala biloko nini o mindele batie na ba appareil wana. Ezaka ba filme. Mais biso mo beto ko sala. Batu ba tourner nanu liboso film ngo banani. Batu ba yaka na photo Roma banani. Bongo moto sali kama be folanda ye. Mena lobi ndenge balakiseli yo ndenge bamemeli yo babandi kotielo nano na âge ya puberté nzoto na oler kaka ebandi koyoka sensation wana photo roman e na photo roman babandi kolakisa yo nini kimwasi na mobali okopratike yango libanda ya baboti na yo donc mwana na yo abandi koyeba makambo wana na mikanda azotanga na bafilme azokende kotala na cinéma na nini na basine. Donc il faut toyebaka bien que bilili na mayemuta mona kana yo kaka eza ko attirer bato. Bien sûr. Omoni lelo même banzembo ba chanson amoureuse tango zo yo kango ezo mema yo kaka kuna eboko mona basala kaka toujours ba concours ya banzembo ya kimwasi na mobali. Ozomona non zela na yebisa bino te concours oyo bazo salisa ezalaka kaka ya mwasi na mobali ebandi na tango depuis époque coloniale leur tolingi to ya ko accéder na indépendance ba papa ngoma wana ozomona oyo ya papa Demetrio édition ngoma ko bango bato bazo salisa ba concours wana boyoka banzembo ba wendo bayemba Marie Louisa solo ngai na yo nabenga kombo Louisa metango adu elenga ayembi ke attendele mokili ekobaluka basali nini bakangi ozomona donc banzembo nyonso basalaka ba concours ezaka kana linga kayo mingi nazongisela kayo boye ngalula mipende ya milangi ezongi wana soko yembi bongo papa kusebi ngepetara mobimba alors mais na yebi ndenge nini destruction ya jeunesse na biso ezosalema batieli bino masanga batieli bino kindumba bafongoli ba centre ya pité basaleli bino ba flamingo bobeli ba hotel lelo na lobi na yo mama yo okuti mundele mutaza na base parce que a préparaki yango na ba hélénite ba preuve nyonso ezali alobi faut ko détruire jeunesse oyo parce que ce que détruire jeunesse to détruire bango lelo soko zimbongo kaka jeune soko zimbongo eloko liboso nini bilamba asali beauté ya mwasi akepa ya mibali akepa ya basi po ani bozana ba économie te parce que loko ya entouré bino eza ba piéger vie na bino mobutu tango akena na Chine mawa ebisie soko lingo zwa développement na mboka na yo kanga masanga kanga mabina mawa nani mobutu ye bobi période censure ezalaki banzembo ya zamba zamba ba kondo tabulei bazangi na ba composition bayembi balabala lari balabala nzela eza censure mutezala ke bota kibiloko na kipungu pungu memanga na mokongo na lukambongo mais au moins siko tango bajene wanozo mo conscience babandi ko sala banzembo lokola kobota mobali na mokili liboso okomona pasi na simande ozui bolamu yo koluka mais lokola bayebe ke jeunesse siko elingi banda kozwa conscience basali nyonso po baboma censure bazongisa masanga to baza ko embrouiller bino ti même baza ko kabola ba bible batondisi ba église na balabala moko 52 bar 52 églises
boyebisa ngai jeunesse wana ekobonga ndenge nini ekomata ndenge esclavage kibowumbu eza kaka te koteka moinde pa bamindele eza pe mariage forcé eza pe kosalisa mosala mpo adefaki mwa mbongo aza na mbongo akofuta te bakomosalisa misala voilà mais na église mingi ya bayindo nde bato balobaka balobi ke babalisaka bana ya mikie o baloba babenga bango bamineur baobalisa bango sans consentement na bango mpo na yo olobi nini et surtout ke yo oza na lisanga wana eza pe wana yo mpo ozojue mpona bamindele bino mosala na bino kokosela boyindo awa bapédophile babimi awa commentaire eza te jamais boleka na batelevizio bakango mutakumisaka yango aza te bakangelaka yango pe bolobelaka bango siko bapédophile wana eza bayindo te mingi esalama mpe na bamangomba bayindo papa mama tuni motuna na oyo nazoyanola na bandeli kuna mwana mwasi na ntango ya kala na mwana mobali bazala kobala na age ni éducation ya mariage mwana mwasi soki ntango ya kala te na ntango ya kala wana bana mingi bato mingi bazalaki na accès na école te wana édition ndenge mais lelo bato nyonso bino bokanisaka école bâtiment mais justement bana bakei kobebela kuna te école ya mundele mais nalobi lelo toza komilela 57 ans depuis indépendance topusi même pas un pas balobi ntango tozwaka indépendance tozalaki ata na cadre moko universitaire te lelo toza na combien de docteurs combien de titres est-ce que makambo ezomarché ezomarché te alors soki bajoueur bazofute na terrain c'est que coach na bango azocoache mabe alors soki lelo baye nyonso basilisi na ekole ya mundele na batitre collé bazofutre rien na terrain c'est que école formation oyo bake kozwa bapiége bango ozomona alors lelo soki ozwi révolution par exemple ezala révolution européenne à travers Louis XIV, la France, aux révolution chinoise, aux même coréenne ou bien japonaise ou bien indienne. Au commun, que bateau basala qui révolution, basala qui jamais d'intellectuel ou basilisi na bekoli ya bapaya. Ba révolutionnaire on a baduka qui ba koli sa bo bango. Moni parce que moi na bota makana mayele na. Wana fo boye bango mana. Mais école o mundela sadi nda piéger biso. Mais ils ont un intellectuel belé, balingi kozala conscient eloko wana teke mundela asalaki université asalaki école pour former bato bako servir ye eza école ya ba auxiliaire na bandi bao bayebi histoire ya Congo malamu pe ya Afrique malamu tango toye tokoti na esclavagisme te ndenge tokoti na esclavagisme wana et après ba colon baye tango ba colon baye tokoti na phase ya colonisation. Mais mosala o bazosalisa biso na colonisation eza na salaire te tozwa 40 de survie tina lelo salaire eza te ata soko répondre na motuna nanga te est-ce que na église na déjà mwana mineur moko déjà obalisa na makasi te po akoki kobalisa mwana na makasi te peut-être akondima kaka po eza yo nde moto oponeli mobali ntango olobi mineur yambo nano olobi yango na français falo oloba yango na monoko na biso mwana mwasi akobala na âge oyo ekoki po etabala mais faut bo préparer ye po ayeba libala eza nini vie eza nini ozomona menga na bandi bamabala précoce ezali plus na occidentalisme otolandi parce que nini mwana ayebi mobali avant kuta kende na libala si asilisi ata 145 mibali mais wana eza libala te na sa silisa na mbongo te wana eza libala te mais libala eza nini libala eza kokanga moto olobi ke yo kobala ye yango na bokanisi mariage eza biloko mibale yokani ekangani mpona bafandi libela mpona kofanda libela osali na chéri 5 ans après eza libala te ofandaka epai na bino ofandaka na esika moko te baboti nyota mosusu bayebi ye pe te bongo na libala chéri wana basali 5 ans baboti bayebi ta wana mwana mobali wana abimaka na mwana nyonso te nyonso bayebaka te bakamaradi nyonso bayeba o wana nyonso bozokondane te libala siko tozonga yani nayisa bino kaka te badétruire jeunesse makasi mais mwana mwasi logique epa na biso ezali bakoprépare mwana mwasi tina âge nini mais mwana mwasi faut atteindre âge majeur normalement bozoloba lelo na 17 ans 18 ans mais na 18 ans na logique ya nature il faut bosala makasi bo éduquer mwana mwasi malamu parce que 18 ans pas de la 18 ans
aza na etumba monene na environnement oyo aza koévolue na nzoto na ye moko na kati nano kobanda mais na nzoto na ye moko parce que nzoto ekosenga oui nzoto ezosenga mais soki boprépare mental na ye akopusisila ba 16 mais environnement aza koévolue nango eza mabe mais logique ezali ke na ntango oyo nzambe asalaka motu mwana mwasi akobota na age nini soki abandi okatisa te donc abandi komona sanza nde abandi kobota nzambe akoki kobota nde akoki kobota nde mpe akobota akoki kobota soki akoki kobota nzoto esi emilengeni kasi soki akoki kobota voilà sikoyo il faut boprépare ye avant koma na ntango yango yango wana bakoko bazalaki na age déjà ya 11 ans 12 ans aussi basi baprépare yo na kimutu parce que ezala mwana mobali ezala mwana mwasi ntango bakomaka na age wana il faut boyeba bien ke balingi bakota sikoyo na mokili ya bomoto iyo ntango alingi akota na mokili ya bomoto il faut boprépare ye mpo akende plus na destine na ye et non na sensation ya nzoto na ye mais awa eloko ezosalama ya pasi ezali mwana mwasi na mwana mobali bakei plus na sentiment corporel ya nzoto sentiment amoureux batiki prédestination na bango omoni alors lelo soki bolobi bowumbu mwasi ake libala forcé ezali bowumbu mais libala forcé eza na baforme ebele omoni eza na baforme ebele parce que lelo soki bazwi yo baboti soki yo ke kolinga mobali na ndenge na yo sikoyo baboti na yo balobi ke longwawa mpo soit osi okumbi zeni soit bakangi yo na mobali wana sikoyo eza forcé to forcé te omoni donc il faut to réorganiser société na biso ezali très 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 malade mais esclavagisme mpona bakongolais oyo liloba suka bakongolais oyo baza na libi oyo déjà batekami to nanu batekami te nga na kosenga na oyo tokoloba nde tobiso baoyo esi batekami ya abolition mokolo oyo oyo bandele yango kaka bakanaka balobi makambo ya esclavagisme wana esili te mokolo wana bakosepela to bakokanisa mokolo oyo esclavagisme ekomaki pratiquer sur place exportation ya baesclave nde esilaka ozomona yango wana babengi abolition ya exportation ya baesclave et non abolition ya esclavagisme parce que bacolonisateur bazali baesclavagiste tina lelo ndenge tozovivre néocolonialisme ezali toujours esclavagisme alors bandeko na biso baza na Libye toteya bango tobenga bango bazonga na mabele na bango ndenge wana toza koprofite na bandeko nyonso bayindo bozonga na Afrique badirigant africain na periode oyo botika koservir mundele bosungana bokangana esika moko pamba te toza na ngonga ya kozonga epai na biso eloko ezosala nyonso bozomona moto azondima ti bateka ye parce que bazokima bamboka na bango elelo sikoyo oyo batekami mingi kuna mais eza banigérien na basénégalais na bacamerounais bango susu baza bacongolais Congo mutezo nyokola bango yango bakimba mboka na bango non est-ce que tobike Congo nyoko mutezo c'est na lingaki to comme na ngolo biba bakimba mboka na bango kiminzala kwa politique ya kimimbo ya ko comprendre que Afrique o bakabola na conférence de Berlin ezali mabele o mindele bazo considérer nanu ya bango alors bazo nyokola bayindo partout ndenge biso na Congo tozo nyokoma ndenge ba pays africain nyoso ezo nyokoma alors ya motuya ezali tosala makasi tozonga na mabele na biso toyokana tosimbana na periode oyo tolona kimia bato ya majorité na bato opposition tolona kimia tobenga bandeko na biso bana na biso jeunesse na biso ezonga awa tozwa destiné na biso na maboko parce que bolamu na biso ekowuta jamais na orient même na occident tosali 5 siècles na mundele awa tala bandako atongelaka biso kende na nini na baka ya batravailleur kende na kana kauka tala bandako ya batravailleur ya Otrako tala bandako ya Yolo ozomona mpona elakisa bino ke mundele alingaka bino te tala bandako ya tonge pana ye alors destiné na biso fo tozwango na maboko tolingana yango wana esclavagisme ezalaka esclavagisme religieux soki oza na religion bapaya
esclavagisme politique ce qui système bozo salela eza ya bapaya esclavagisme scientifique ce qui bozo salela science ya bapaya siko nyonso misato wana faut bozala na liberté nango bozonga na religion na bino ce qui bozongi na bokoko na bino esika bokokuta baprophétie ya mfumuki mbangu mpona bayindo nyonso bokoyeba période esika tokomi alors tokosala système politique baconstitution adapté na baréalité na biso oyo kosala siko toyeba ke soki moninga asali olie oya kodétruire œuvre na ye okodétruire œuvre na ye te yo koya kote ya kosukisela yo ke kocontinue et non ya kobendanaka e bavaleur ine na biso bano bazobotama na bamboka na biso na mabota na biso toconsidere ke baza baesprit oyo baye kolata nzoto ya mosuni au besoin de na babesoin oyo tozali na yango toconsidere bilembo na bango ntango babotami alors lisusu ntango tozosala université tosala université ya boyindo et non université ya mindele bana na biso batanga na bankota na biso mpo bayeba mayeba azali kotanga ezali mpenza nini bazwa boyebi oyo kopermettre biso tokenda liboso nesika tozalaka biloko ya kosakanela ya mundele vraiment osukisi malamu papa Nkusu yango tosepeka kobenga sa so tondongmani moke kaka po tofunga mpe mayele ya baninga bayeba makambo nyonso ndenge eza koleka mpe ya solo lokumu ya poso moyindo etombwana emata eyebana moyindo ye moko amiyebata ye moto monene aza moto ya lokumu koleka mokili mobimba pamba te mabele na yo nde etondi bomengo yango bazoyela yo la plus belle fille du quartier aza na difficulté abala parce que mibali nyonso ya sorte nyonso bakoyela ye na balokuta na banyonso ndenge wana lokola Kongo aza na bomengo koleka yango wana aza embrouillé alors bobima na balabala te bana Kongo kasi bosenga toyokana tolingana parce que mundele aza na niongo na biso nde azolinga kofuta te yango nde azotiela biso désordre donc bolinga kaka niongo wana tozwa yango eza na valeur ya plus moins 100 ans oyo biso tozosala te me toza nano alors kolia mbongo wana tokodemare na mbongo wana bino baimpeye na banyonso tokomi na suka mpo na baoyo bazolinga bakota na lisanga na yo bakoki kozwa yo nde nini oyo alingi kobenga biso te na lisanga na nga te oyo alingi azonga na boyindo abenga biso na 99 36 611 soki tolobi libungu tulu lokola 0 toko libwa na libwa 99 toko libwa na libwa osali yango mbala mibale toko misato na motoba zomi na moko. Merci papa Nkusu. Banangi tozonga moke bandeko baza kotala biso bakobenga kasi lelo tolingaki mpenza tosola mingi na papa mitoya na bino oyo nyonso boza kokomela biso lokola ndeko Jano Kuzi oyo azali représentant na biso ya RTNC kuna na mboka mikili ya poto auti kokomela biso lelo awa na Kisasa bandeko baza kobenga ye batuna ndeko lokola Golf Kizola topesi yo mbote kasi mituna na biyano mikoya na émission kolanda d'état to traité yango malamu to ba oya tuni nini oya tuni so peto kosenga papa Nkusu azongela po ya kolimbola makambo yango to kosenga siko tota nanu tozenga nanu agenda culturel na biso bongo sima nango to yeba kokabala ezai koya na moni to kozwande système D joyeux anniversaire joyeux anniversaire le réalisateur a décidé à joyeux anniversaire. Oui. Voilà, anniversaire à Liboso Zali. Il y a Chimène Makiese. Et puis, tous souhaiter un bon anniversaire également à Caleb Bundu. Celle-là, c'est Chimène Makiese. Voilà. Simanango, Tozali. Na Caleb Bundu. Caleb. Voilà, Mbundu, Caleb Mbundu. Bon, Simanaye, maman Huguette Ndoinayo. Bolangi. Voilà. Et lundi, bongo maman. Kongolo Kabata Nadine. Nadine Kongolo. Voilà. Et puis, c'est l'honorable Athanas Matenda. Ah oui, oh, wana Kout Nanga Bolingo. Et puis, tu as papa Robert, il y a à Bruxelles. Joyeux anniversaire à vous.
Voilà. tokomi na esilite na monota na suka bazali bato Joyeux anniversaire. Oui, c'est ça. Ouais, c'est ça. Voilà. Oana Salomon Boumada Tindaki Asuka. En tout cas, ngana zongili susu kulutu Atanas Matenda. Joyeux anniversaire. Nemi ke maman mami Françoise Assa bongisi ndenge mesa ko bongisa wana bongo tokutana kala mingi te excellence. Voilà. Papa Kusu. Déjà numéro. Napesi numéro kasi naza na lilaka. Mama Bokilo azongaki mama ya babi production babi production mama Reme mama Lukula Mankindu na balabala busu jano na 4 nzoto elingaki ebima lelo kasi bati yango lobi kolandela ndenge mokolo elingaki ezalela ndenge tulobaka na lopoto biso osalelaka awa sincere condoléance na yo mpe na libota mobimba toyela mama na kimia mpe na limemia tokumisa oyo nyonso asalaki mpona biso tokaboli mawa voilà na bandeko baso lobi tokutana kuna na busu jano bandeko babolingo biso tosisi mosala biso mokona lelo totondi yo botondi papa Nkusu lokola mpe oboyaka na okoya te makambo mpe ezali ebele tosepeli mingi mama Huguette merci na yo mpe merci na papa Nkusu apesi numéro ata soki osalela telefone eza ya bamindele na dosalango kaka merci na bino nyonso tu bozolanda biso tokokutana jeudi vendredi lelo bokutana papa René Impoi na mama Nadine Rosine Nadine Kabea botika malamu